Tolanda nani tolanda sila. Papa po ebisiye. Tika sila a renyi e atan na ye. To boy na biso te biso to ba ikon me tan na biso si eleki. Bango e atan na bango. Et attends, y a si la tika si la araignée na ye tika sa musala na ye à l'aise. Ko sa la marche, te so ko sa la marche, elle ko zo ko exposé mwana na yo po a mwana na yo. Est-ce que so ki mwana a soumbeli yo na loboko, bo limbi sa peut-être po na terme, mwana sali lo kaka. Yo ko kata loboko, ne papa po a yebisi, papa elombe. Mais papa elombe lo ko la papa alobi a maintenir kaka décision na ye. To ebite, nani nda zana sima ya papa elombe, nani nda zo pousse papa elombe a sala kaka marche. Na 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 mboka la biso na bandundu soki bomoni deja papa a joué audace yoke ko funda mwana na ye pa fumu se ka expose mwana, mwana pa ko okufa. Papa batela mwana papa elombe na ngai. Si la mwana ou si la sani, botika si la renye na ye, botika si la al vivre. Et lobata papa a po firenzabi, si le eza tan na ye sengi bongo. Yango ermo pasteur de la foi lobaka, division eza lissou, mais séparation a ma bete. Sou bon lingan mino sou si la te, bo zana kwen e, bine pasana, azanin, azana kwen e, mouton finga, moutoute, moutouna, mouton, sa mousala na nenge na ye. Ba groupe Simba, peut-être zala groupe Simba, peut-être pona komwa si la na kat. Ya noza la pe ah abati na bango sila te na ni na na théâtre oh ah obaye na yo mais soba te ke longa sila mola batu bazawana mola muki abeta kambunda bakolo babini papa elombe papa lin alobi ayo kiete sikoyo toki o groupe ngo na ni na balongo li bango nyoso te balongo na ba ata bol nebite sila aloko a poids lourd. Eh papa. Papa lombe na ngai, si la pina ba fane bele ba linga kae. Si la lo kwa mari misam. Donc ajera ka ba fane ya sorti nyonso. Oui, ajera fane ya sorti nyonso parce que muninga ya mutu nyonso. Ana ba fane ba ana mitu e salaka, ana ba fane mutu e salaka te. Ça pas arrivé. Bo ke na bino marche ango kitoko, mais bozu ba mafinga. Papa na ngai. Est-ce que papa lombe na point wana portala? Ok, na yo marche bien. Président groupe Simba, to tele me la sila. Alors, on li sila na groupe Simba. Bien. Mais, mouton finga bino na dire peut-être aza abakou kute, mais aza fan ya sila. N'yepte soto se comprendre. Aza abakou kute. Peut-être aza abona pe na chaîne na sila, te mais alinga ka sila. Neti shege, okuta na shege mobo alingane sila ya victoire, alingane sila. Maza bakukte, afinga papa lombe. Wana mbo yali susu ke bata sila ba saboli lombe, bata sila ba sukoli lombe, papa lombe no olingo mi sukula. Merci na papa po Firenze Penzo, telemi lokola papa, lokola icon ya théâtre. So ki papa lombe ayoka yo, malam. So pa ayoka nete malam, mais quand même na conversation, papa po a supplié et mon frère je t'en supplie. Ça na se boma moto sila a moi na yo. Ko ke na makamba ngondongo ke na ngote. Parce que bo pe papa lomba ko mo pe sa position na ke amta famille bota. C'est papa lomba pe a pia position. Papa lomba se positionné. Ce qui marche ça la marche pour na bango nyoso kasi. Toi qui to Belvia longo et toi qui angote. Toi qui kake ba longo li si la sege si la za moi na mabe. Mais c'est que j'aime pardon c'est que je aimais chez papa Apo Firenze alobi. Yeba ke si la sepeli sabat na groupe Simba. Si la sepeli sabat na groupe Simba. Si la sala ba théâtre o e cartonna na groupe Simba. Et Mouta deuxième femme, na ba groupe Simba wana théâtre sila, eza, oh, nga la sepe na witika mtu. A deuxième femme, ya tien mbal valuma, lali tu lobi, mwa sa bengi ya yambi. Bato a bongo. Ta mouta boue. Ba pastor na biso lo baka, relation moussous na vie, so bo beba nye non normal. Moussous bo panzen nye non normal, mais yana moussous, fetika éternel. Il y a une relation qui est fétique à l'éternel.
Ngati si la sala wana anga ndoka tani boso ah isa SB peteza akonja papa lombe na koyi bakalate ke ah ah isa ye. Bato bele ba mona si la te ba mona ke lombe ba mona group Simba, c'est group Simba qui gagne. Fierité na yo. Siko soki lelo papa lombe le ki na balabala o test ah non. Té. Et le papa po a lobi non wana kita biso. Et qui t'a mis sur le coin à Mibali, et qui t'a mis sur le coin à Baïkon à théâtre. Papa, l'obé pali goyoka ne moutou, aboy goyoka bodo, aboy, ayoka moutouté, atikalika bongo intax. Papa, amouta mi beko, papa nangaï, wana zoko expose les bisous mam sans retenir, net biso to linga la bisoe, to linga eka bongo. Bolido bolingo bombe la biso ba defone enyo so waza ndenge naza hypocrite za koma to linga eka bongo l'amour est avec de baloba biso to linga eka bongo papa lombe yoka papa apo s'il vous plaît papa apo abitsana sesila amwana yo amwa mtu suta amwana uchita mkongo na yo amwana mkoya uchita mkongo na yo sila sepeli sabat na ba groupe Simba. Moutou sou sabina ota la théâtre si la mais ota ané na groupe Simba et bien ota la groupe Simba mais ota théâtre si la ce qu'on soit bossa li marche contre si la c'est bossa peu contre Bellevue pour bangonde ma memi moulungé na kata groupe Simba to ébite quelque part est-ce que papa lomba banga tourbillon de sali bango ou quoi bossa qui bien moutou pe bozo ko organiser ba match bo yo kata li loba azo loba te e bonga amta loba. Yepe moutongo tozo zali loba na par na e mot d'ordre ezate. Na par si la message a tsaki moutu nyonso o ya koleka na kombo na e ko finga moutu a osani a sanctionné. Papa lombe boko tsika na no marche. Moutu da komo sanctionné bato. Som da fingi na kombo na e. Ba ke ko funda yo ye ba ke si la o ya te avocat. Parce que ya a vivre na mode kara. Mikolo kara ou rien. Bon ça marche Kara. Bon on a la groupe Kara. Donc il a vu venir la Kara. Si ko papa lombe yo ka conseil ya muninga na mobile. Baza ikona théâtre apo apesi yo conseil. Apo abitiana se. Si la c'est notre enfant, notre fille. Na moni ba mi balé na mams. Ba je veux pas le kechu. Papa apo je t'aime. Je t'aime. Ba jouer na mams. Nanini o. Et pas le kochu, pas le kechu. Ye pesi la kara. Al baninga ba loba ka po pesa tata matière, o pesa baninga ta sije, po sije koma kitoro yo loba ate. Ba sali annonce ya ko longolo rien, o lobite. Ozo koma ka silence. Ah, mams. Est-ce que bazala abonné baninga karango kaka boy? Hein? Ozo la la ponga ba bébé comme manike. En tout cas, vraiment, na sepeli vraiment la réaction ya papa po mobala zakabo e moto mbokezo pela zaire zo tumbama papa foya otia nino sopa mai moto e pela wapi na groupe Simba papa apo akena mai wapi na groupe Simba sanini asopa de façon que moto wana ekufa papa lomba comprendre que si la c'est sa fille. Mais papa lombe le quoi mota mobeko aza atikali intact. La loi c'est la loi, la loi est dure mais c'est la loi. C'est comme ça to sa penin. To zela ka ba sa marche to quoi accompagner bangoti. To filmer. To zwiba auto kozwa to zwi sou matiam sou to yenango. Voilà polémique ezonga te. Nous voulons la paix. Nous voulons la paix, toi on a besoin kimia. Pour bossa le bidon marche oui. Na kata marche wana to kota mwana ba kamera to kosa ba direct. Ata ko boko lo bate mutumo mutete etina kaka to tambola ki pona boale biso to zuto ki developpe. Développement mutu mususu peut-être ça ma belle. Ma finge zonga kate ma finge zongi. Ole papa lo ma finga ma. Ayo ka conseil ya papa apo. Hein? Papa apo apesi conseil. Lokola papa lokola mobali. Tolinga sila, to pese kimia. Merci na papa po, merci vraiment na papa po.
Toboy vraiment côté à conversation à papa pona papa elombe talaka ki a conversation à bato. Quand même ngala yebisa kabino ngala zalaka na lisu na bino. Na za satellite balobani na lisu na bino na otambola. Ona vanila kwa mo bo na milimwe. Na zote kotina kiditi na yo kalisoni na ebeta mabana na oba sola bongo kaka. To kenda nango bongo. Un grand merci na bino vraiment na ndeboza ke belle ko landa biso sike Fata TV. Éternel, je lève à toi mon âme. Mon Dieu, en toi je me confie. Que je ne sois pas couvert de honte. Que mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Alléluia. Agence Peignel Chekeira, France vers la RDC, service de fret maritime, là où il y a la confiance, la sécurité, la sérieuxité et l'honnêteté. Appelez, contactez et vous ne serez jamais déçus. Shalom, shalom, balingami, sika bozwami na France mobimba. Sango ya kitoko pe ya sengo to yeli bino. Agence na bino Chekeira Peignel. Peignel Chekeira agence oyo ya mosali na Nzambe. Mama na biso Nadege kitoko la réserve de l'éternel. Agence Oyo et Tinda Kabiloko na Afrique, agence ya fret maritime, Ndeko Yaka. Contactez agence Oyo Kozala Desute.
tinda biloko nyoso zana bezo ko tinda. Frigo, congélateur, télévision, voiture, oh, jeep, oh, nyoso ba moteur à voiture, nyoso ngo tinda. Ce qui pose à la kana na orpheline na Kinshasa, oza kana ONG, oza kana fondation, oza kana charité, ndeko adresse ya kitoko yango yo. Okozala jamais déçu. Et pas na bango ata sardine bunga kate. Kaka ndengo chaki biloko, ndengi kokomila, tala kaka mosali ya Nzambe. Agence a moto a banga ka mwa si a banga ka Nzambe. Parce que batu nyoso ba sambe la kame batu ba banga ka Nzambe ndi bango ndi. Bata kukupiri na bango. Ndi kubenga, toza na 3 dates. Dates, toza na 3 dates où isa retenu le 20 juillet 2023. Yoka malamu ndeko le 20 juillet 2023, le 25 octobre 2023, na le 20 février 2024. Yaka na biloko na yo, okozala jamais déçu. Bandeko penye shekeira ezape magasin. Magasin oyo isa izote kabiloko nyo sondeko. Et loko nyoso to kozala nango beso pona kosombela papa na yo, mama na yo, bande kuna obaza na Kinshasa. Ndeko partout esi kozali na monde entier. Oza na beso ya kosela ba parent na yo provision. Parce que mbongo tindaka na place basomba biloko kolia. Et msusu ba jeune fille ba detona ngo ba somba ba kabilo na bango ba somba ba biloko na bango ba mika assuré santé ya mama na yo na cheki rapenye o kozala desuti yo futi kaka mbongo na France kuna bake kotikile biloko nyoso o yo kolinga nyoso izali nyoso na zoi bisabino kontakte cheki ra O kozala desu te benga mama na dej model ko yamba mila. Akei o yo kozwa. Yo mo omona ki na zana dresa malamu. Na bengi isika ya malamu. O kozala jamais desu. Nyoso isa ba soso, ba sardine, ba semoule. Tout vivre frais, sorte vivre frais. Nyoso isa li. Ba mbise okoka, ba makayabu. Nyoso ba savon, ba sucre, ba milk. Benga na numéro est affiché na écran na yondiko. Agence pe magasin Peniel Chikeira. Assurance, sécurité, honnêteté, gentillesse, sériosité. Ba qualité nyoso to kitoko. Okokute pa mama na biso la réserve de l'éternel. Zambe apambola biso nyoso.